Ye moko azopesa makaba stanga azo abinanga keno na banda ko bimano na sima ye moko abiso na bimino na sima do mbala moko esili ye moko azaki ye moko nganga a proposer ngai deuxième proposition alobi nanga ndenge ezali wana il faut coucher au moins na 50 filles. Il faut coucher na 50 filles. Okotika semence na yo na kati na bango. Tango kotika semence na kati na bango, tango bango pe bakobanda kobimana ba mibali mususu. Alors na kobimana mibali mususu wana ba chance ya mibali wana bakobanda ko récupérer tango bazozongela yo ozozo ba chance wana yango nde komatisa yo. Bon? Pourquoi? Parce que bana basi na monde spirituel, baza bato ba boto la ba chance et puis baza bato ba utilisa kama kasi. Très bien. Même koko isa basala ensemble, biki ba utilisa mi bana basi. Tika bo, fuma na mamuke. Et normalement apesa nga poudre abisanga que non soko pakolika poudre oyo même moi si alibala même moi si ndenge nini o nyonso yo kolobela ye akoyoka parce que condition oyo liboso tuyambi lelo na cadre ya témoignage on a émission Police de Star lelo zali mosai na nsambe yamboko ma mosai na nsambe tuni toyeba patient na yo nano na sima caméra betenga lisolo ko zaka musicien bana yi musique wapi nini tina ko sala musique pe banzela nini olekaki tango zaki musicien. Oui, ndeko chic na badnyoso baza kolanda nazalaki musicien o azali kobeta musique ya mokili. Okay. Alors na bandaki musique na quartier kaka ndenge zalaka koyemba yemba na banzela tout ça après toyekokota na kati ya orchestre moko ozaki orchestre na biso ya quartier na kombo ya The Young Star après avoir évolué na kati ya orchestre wana. Alors nakendaki kosala test na orchestre moko ya munene ya mboka oyo orchestre munene oyo ezali reconnu parmi ba orchestre oyo ezali reconnu. Alors nakendaki na orchestre wana kosala test. Alors tant on a sali test nanga na resiraki alors ezaki na ba condition o bayebaki na kopesa nga yango wana nakokaki yango te tant on a kokaki yango te et puis nzambe abengaki nga parce que naza mutu na ponamaki depuis le mama mais natambolaki na nzela oyo ezalaki yango te nakena kokota na nzela oyo ezalaki yango te mais nzambe a récupéraki ngai. Très bien to makambo ba proposer ki surtout to fana no wana momuke makambo nini yango omonaki kuna nini basengaki yo sala tango kendaki test to avoir kokota na orchestre wana ba condition ko zanini oyo ba pesa ki yo. Tango na koti na kati ya orchestre kosala test kaka ndenge ezalaka tango na sali test nanga na récit et puis leader après répétition nde abengaki nga abisinga ke na mono za vraiment na talent makasi oza na talent makasi donc alors musique ebeta makapamba te nga tango na longwaki pa na biso na yebika ke non musique ezala koza na voix na yo boye na bozo yemba mais alobi nanga musique ebeta makapamba te normalement